Au moto, on écho, votre violence. Lélo, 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 Adamo, Tobio Kakamalo, Manaï, Yesu Christ Azali au Katinabiso, Matangi Moto Tanga, Ezali Malo Banaïe, il est roi, roi Bayo Kakamalo Banaïe, Yamana, Totanga Kalino Banaïe, Toyoka Kalino Banaïe, Tokanga Katomba Kalino Banaïe, Peto. Ezali ko lindisa oui koyoka eleki mala na yambi Yesu Kristo ya wana nganga tsakwe pe akoleka wana ko ale ale Yesu susu ate ya Yesu na yambi ezali koyoka na yambi ya mone moto e bandeli ya nosa koyoka moto azena mato ya koyoka. Pour te faire souffrir la tête, la qui t'a dit, oh yo, babo, babou, qui s'acquitte.
Yohane Mbatisi. Yende profeta ya suka, ya bonde kubwa kala. Bamba teba profeta, ya bonde kubwa kala. Bazaleki na mosala, ya molenge la. Bato, pote, baye bate, mesia azali kuria. Profeta oyo, azaki mosala wana ya suka peza. Yende nani, Yohane Mbatisi. Yango wana toyoki na sango elamu, Yohane Mbatisi pe atitami botoma. Ndomengi koloba botomo ya atitami. Atitami pote maloba maye profeta Isaya alobaki mabula ebele ebele kala. Ye aya koloba yango. Toute la prophétie d'Isaïe, Jean-Baptiste est en train de l'actualiser. Aïe, voyez, les sabato, des bateaux basséguiques au bongo la montée. Azali, côté pour la misica biso, pour y avoir la bateau, au bongo la montée. Bongo awa, et l'île mokwe zali, pour écolaki sa débat, au bongo la montée. Pépato, au bongo la montée, mais dit pour le bateau, la misabe, zela. La tina de tabou yako yako kouta na nabiso, ako kapotambo la malamu. Azui elili moko, oyo bato, bako kiko comprendre malamu. Alo bie, nzela, oyo moko, ako yako kouta na namoko moko wabiso. Eza la nzela ya nyoka nyoka te. Nzela ya nyoka nyoka te. Elingi kolo bate, ne eza lili nabiso. Ce qui m'a dit, c'est la fière.
tokomone te akokita akosala nini moto akomi na mbongo abandaka tambola te koyebe soki mbongo ekobi akomeka alingi nini vimba yangwana mokonzi alobi ndenge tovimbaka tozalaka lokola nini ngomba mokonzi akoya na kotambola na ngomba na biso te Yohane Mobatisi azwi maloba oyo profeta Isaya abandaki kosakola kala azali koyebisa na biso totika kovimba mokonzi azali na posa na yango te esika ya kovimba kitisa kitisa ndenge kaka tomonaka bangomba wana kitisa yango ote okutani na yo na mokonzi ezala sans problème okoka kozwa mabongi nyonso mokonzi azali komemela elengo ya suka oyo Yohane Mobatisi azali koteya biso akambaki yango mpe epai ya Isaya kutu kala ezali nini lubwaku vale vide omonaka soki oye otali na ngomba bavide moko eza kuna na se eloko eza te Yohane Mobatisi alingi koloba te soki biso eloko eza te okati na biso mokonzi akoya te mokonzi na motuka na ye mpo na kokutana na biso esengeli te biso totondisamaka soki tozangi sino continuo a vivre dans le vide avec jésus si jésus n'est pas en nous nous sommes comme quelqu'un qui est dans le vide alors le seigneur ne va pas nous rencontrer dans ce vide là donc mon côté a fait beaucoup de la liste il y a un Yohane Mobatisi na maloba oyo a sui et pas ya prophète Isaïe a la liste de la liste totondisa ma voix commence et pas une localité pour nous amener à la liste de la liste pour l'iloba ya nous amener que la liste de la liste totondisa pour moi la liste na liloba ya nzambe soki totondisi na liloba ya nzambe nde ntango wana mokonzi ntango akoya kokutana na biso nde akoleka mpe amemeli biso mabongi manso oyo biso tosengeli kosala tokosala te ntina ya kozala moto avimbana eza na ntina te ekopekisa biso tokutana na mokonzi ntina ya kozala vide tono vide oyo esalaka babrui ebele ebele eza te mokristu akoki kozala tono vide te mokristu asengeli atondana na liloba ya nzambe ntina ya kozala mpe na nzela ya nyokanyoka ezali te mokristu esengeli abongisela mokonzi nzela mateya mai bazali mpo ya kosalisa biso yango na litali ya mibale eyebisi biso mokonzi azali presse te aza kopesa biso ntango tombongola mitema aza kopesa biso ntango tobongola mitema bongo biso na bobokoli motema tozongisaka lelo na lobi te lelo ezali lelo lelo awa toyoki liloba ya nzambe tobongola mitema ya biso tobongola mitema litani ya mibale elobi te awa toyoki liloba nzambe aya kokuta biso kitoko mpenza nzambe aya kokuta biso kitoko bo moko moko wa biso abongiseli ye nzela nzambe aya kokuta biso kitoko bo moko moko wa biso na lolendo oyo azalaki nango amikitisi nzambe aya kokuta biso pamba te tozangaki maloba na ye aya kokuta te totondaki na maloba na ye sendenge wana tokomilengele malamu tosepela kokutani na biso na noel na yesu kristu mokolo ya noel bana banzambe mokoto yango na nde likambo tokosenga na misa ya lelo kasi yango te tosenga likambo wana na misa ya lelo tokeba bakutanaka na yesu kristu na ndoto te bakutanaka na yesu kristu na bosolo eleko ya advent ezalaka eleko ya ndoto te ezalaka eleko ya solo na ndoto okomona moto azali wana topesa ndakisa
ozali awa na Paris oluli kokende Kinshasa otike bunga oluli kokende Kinshasa keba na ndoto kokolota ke okomi na Kinshasa soki ezali nini nazo ezali ndoto yamana mpona kosukisa na kobeta misono moke esalisa biso kokolo moko na talisime kitoko prince anio un prince anio na butu na lali makanisi ya fili nango ezali koya ndoto eyaka te eye naloti ndoto nazalaki na Kinshasa ndoto ebeminga wapi na New York nakoma na mta me na ndoto ebeminga ikuna lokola azalaki prince atamboli na mituka malamu ngai mpe na ndoto natamboli na mituka malamu lokola ezalaki ndoto na poshe nanga tala badola eloko nyonso nalingaki kosomba na sombaki yango neti ezalaki na Kinshasa ngungi azangaka te ngungi aswingai na zongi naza na Kinshasa na pijama nanga nazwi loko kokotisa na tala badola eloko ezalaki nini eleko oyo ya adventi tolekisa yango lokola ndoto vivons l'avant pas comme un rêve mais comme une réalité c'est-à-dire une occasion de se convertir une occasion de préparer la rencontre avec le Seigneur toutes les belles rencontres toutes les grandes rencontres se préparent kokutana na Yesu lengelaya Sankou Yohane a salisi biso na maloba ya profeta Isaïa mpo te toyeba kolengela yango mikolo oyo tozali kosomba bakado bakado tokosala te okutani na biso na Yesu Kristo tokozwa kado oyo moto ase nano apesi biso te bongo omipima mpona yo omipima mpona tomilengele malamu